CPI etiki etumbu ya mibu 30 ya boloko likolo na Bosco Ntaganda nsima na bosambisami ya kozongela. Bosco Ntaganda, sergent ya mampinga ya Rwanda mpe général ya kala ya FARDC, akatelamaki etumbu yango na juillet 2019 mpo na mbeba ya bitumba mpe ya bomoto na bitumba na Ituri na 1999 kino 2003. Bato 13 bakatani nkingo mpe basusu kati na bango batumbami na moto na bitumba kati na Baluba mpe Bakuba na Bakwakenge kati na Kasai na Kasai Central. Bana mpe basi bazali kati na bawei baye bautaki Kasai Central mpo na kosala bitumba yango, bazali koboya ete bokaboli biloko bya lisungi bowutaka Kasai. Nsima na Mathias Nzon, Jean-Jacques Yombi Opango, mokambi ya RDD, asengi ye mpe lokola na Cour constitutionnelle koboya bilembo bimonisaki elonga ya président Denis Sassou Nguesso na 88,57%. Yombi Opango alobeli liwa lia Guy Brice Parfait Kolela mpe bobimi bwa lombango ya bilembo. Ligue ya basketball ya yambo ya Afrika ekobetama na Kigali na Rwanda uto le 16 kino le 30 mai. Club moko te ya RDC mpe ya Congo Brazzaville ezali kati na 12 ekowelela momekano yango.